guys, welcome back to my channel. Bonjour, bonsoir la famille. Bienvenue encore sur ma chaîne YouTube. Alors pour nako banda, nako senga d'abord merci na bande konyonso o bazo soutenir biso, nako s'abonner, peko liker, peko partager ba vidéo na biso. Voilà, vidéo na biso ya lelo, tokolamba spaghetti o babengaka noodle soup na maki. Alors pour na ko lamba yango, tokozala na posa ya spaghetti na biso babe. Tokozala pe na posa ya maki na biso bozomona wa. Tokozala na posa ya muscade ya poussière, tomate sa boîte o babenga pasta, tokozala na posa ya poivron, tokozala pe na posa ya huile, tokozala na posa ya matungulu na biso et tokozala na posa ya aya poussière na black pepper. Toza la pe na posa ya cheese na biso to benga fromage. Sikoyo tokocha huile na biso na moto. Tape du tomate na biso, bepis nyonsa to tanzela maka. Awa to pasola maki na biso. Siko to rocha mai na sauce na biso. Torocha black pepper na biso nde na epsek vino. Torocha pe muscade na biso na kati ya sauce na biso. Siko torocha spaghetti na biso na epsek vino ni de soup. Foro kata yango. Ndambu ndambu boye. Eh? Foué bela bien fort au katango bo. Voilà. Te rosi pa yango ndambo. Peut-être 2 minutes kaka. Et toka mwa mouké. Ah, na maki na biso to rocha mungwa. Na ay na biso ya poussière au bon monde. Tokota la nid au soupe na biso. Voilà. Le monde est sali. Sikoyo, tokota maki na biso. Likolo ya nid au soupe na biso. Na chakika ayi na mungwa na kati ya maki. Siko toko chango ikolo ya nido soup na biso. Toko chape cheese na biso, fromage ne na ebisaki bino. Toko cha na fromage. Sikoyo toko zipa yango susu mokie, peut-être 1 ou 2 minutes boye. Totala nenge epesa. Voilà. Spaghetti na biso ebeli. Voilà la famille, vidéo na biso et sili. Et là vraiment facile et rapide. Binomo bomoni. Et bobo sanate na ko s'abonner, ko partager, peu ko liker. Bisous, bye, à la prochaine.